Bandeko batali, mbote. Lelo toye ko solo la mpe ko pesa ba program ya makambonyoso oyo ezali bongo ko lekana awa epai na biso na West Midland. Lelo tokolobela ba point ezali bongo misato. Ba point ezali bongo misato, point ya liboso tokobanda ezali ya mama na biso Angel Chabu. Mpe ya mibale tokokende bongo na ndeko na biso awitaye kotika biso papa kulutu oyo biso nyonso toyebi. Mpe ya misato tokosukisa bongo na oyo etali likambo ya bokundami ya ndeko na biso Flodin Lema. Tala epai wapi ba point oyo misato yango lelo toye kolobela. Alors na yango esengeli na biso vraiment to prêter attention makasi pambate oyo tozo solola lelo ba date mosusu ezali bongo ya kokangama. Alors na yango esengeli na biso vraiment ke tozala mayele mingi mpo ete tosala ba confusion te na ba date ndenge epesameli. Toleki bongo na point ya liboso. Mama na biso Angel Chabu. Ndenge biso nyonso toyebi awitaki bongo kobungisa mama na biso na mboka Congo na engumba ya Kinshasa. Mpe, mama na biso deja azongeli biso deja awa na mabele ya bankoko ya Birmingham. Epai wapi biso nyonso tovandi. Alors mama na biso apesi na biso maloba boye. Eloko ya liboso atondaki nanu botondi mingi na bandeko nyonso oyo babengaki ye depuis azalaki bongo na mboka Congo mpona kosuete ye bakondoleanse to kopesa ye baencouragement na pasi oyo mama na biso awitaki bongo koleka. Na yango mama alobi boye azali deja na mabele ya Birmingham. Na yango esengeli na moto nyonso oyo asepeli bongo ko mona ye akoki bongo kolekana na ndako ezali penza mabete. Mama na biso apesi numero na ye pe ya telephone. Numero na ye ezali bongo 075 62 17 64 94. Na répéter yango 075 62 17 64 94. Oyo ezali bongo numero ya mama na biso Angel Chabu. Ndeko nyonso ezali penza esengo obengi mama na biso pe koleka kotala ye na ndako. Kasi na mokolo ya le 23 juin oyo tozali awa mama na biso Angel Chabu pona kopanza bongo matanga toko sila na bandeko ndenge ayutaki bongo kobungisa mama na biso. Alors mama na biso akopanza bongo matanga na mokolo wana ya le 23 juin ezali bongo samedi. Akopanza matanga na église oyo ezali bongo kokangbama na pasteur Jérémy. Ezali bongo na Spring Hill côté à Tesco. Adresse nango ezali biso nyonso tuto yebi ezali na Stewart Street B18 7AF. Donc à partir ya Tesco déjà soki obengi kaka mama na biso ako direct yo po okoma na oyisika. Eza penza esika mongo ya kobunga te. Soko witi na centre ville au 87 82 ou soit 89 okiti na area ya Tesco. A partir ya area Tesco romona Stewart Street. Donc eza penza mosika te. Mama na biso ako panza matanga na oyisika ako banda bongo a partir ya 19h nde akosilisa na 1h. Alors esengeli na biso penato zalawana mpo ete tosilisa mawa na mama na biso Angele Chabu. Tokei na point ya mibale. Point ya mibale ezali likambo oyo etali ndeko na biso oyo awiti kokufa resama. Ndeko na biso na kombo ya papa kulutu ndenge tomesana kobenga ye. ABTV mpe Monseigneur Abbé Jésus bakutanaki bongo na famille. Mpe basolo laki. Tokolanda pe na ba image ndenge nini Monseigneur Abbé Jésus abanaki bongo kosolola na bandeko ya papa na biso kulutu. Tokolanda yango na ba image. Kasi ndenge Monseigneur Abbé asololaki na famille balobi boye ndeko na biso papa kulutu abelaki.
Ni abelaki nde liwa ememiye zongisiye omboka kolonzambe. Nde konabiso papa kulutu atiki mwasi na mwana. Loko la deja tozali kolela, nde komoko deja zali na se, na yango mwaye to mema matanga nanu na sal ezalite. E sengeli na biso, to leka nanu bongo na ndaku, tangu toko silisa matanga tobo kundami ya ndeko deja tozali na ye, nde toko mema bongo na sal esika wapi toko banda ko kabola mawa na libota na bango. Tala oyo bandeko balobi na ngai yango wana. Alo ba pesipe adresse. ABTV ako faire défiler adresse yango na se, na numéro ya téléphone mpe tokoki ko benga ye mpe ko solola po na makambo misusu. Papa na biso azalaki bongo ko vanda na Woli Castle. Woli Castle ezali moko ndinga ndinga ya ba komino oyo ya Selihawk. Na yango adresse na ye ezali boye. Flat number 1 and 2. Bond Hill Grove. B29 5NE. Woli Castle. Donc ezali boye. Numéro 1 et 2. Bond Hill Grove. B29 5NE. Woli Castle. Adresse Yangoana. Alors pour n'avoir besoin d'un numéro, quand il faut contacter des connabis au Richelieu, Dinaloua, le numéro est Ezali Bongo 074 00 59 6381. Numéro na Yangoana 074 00 59 6381. Voilà Ezali Bongo numéro yande connabis au Richelieu, Dinaloua. Tobenga Bango. Mpoye te tozwa ba detaye mousousou. Alors, mokolo oyo fami eko deside te matanga to kende nango na sal, ABTV pe monseigneur akozanga te koye bisa na biso. Kasi, tola nanano tango monseigneur abe Jezi akenagi bongo kokutana na bango na libota. Ele kanaki ndenge nini. Tola nda. Bandeko batali, mbote. Tala epai wapi na witi kubima awa na ndaku epai wapi ndeko na biso azalaki bongo kuvanda. Papa kulutu avandaki awa na kati ya ndaku oyo epai wapi liwa eko beta lelo na porte na ye. Na yango kominote kongoleze tozali penza kolela ya biso awiti kotika biso. Na kobenga ndeko na biso moko ayato solo la pamba te bino moko pe boyoka ye. Ke awa tozali na katia oe, sika na robenga, neko na ngayi mara, na benga papa na biso mara, papa mara, ya to sola mwa mke, nito sola mwa mke papa na biso, temi na biso awa, papa, me condoléances. Merci beaucoup. En tout cas, bandeko bazolo andayo, depuis ABTV, awa tozali d'abord wapi, pamba te ngana ebisa ki bango, kasibayo kapeyo, awa tozali wapi. Awa tozali pa ya papa kulutu, na Woli Castle, plasa bandayi ko vanda, ya ngobiso nyo setoye awa po na matanga moi pour le moment le quoi tous na matanga ende comme sous pesa déjà na si to banda qui en moi to kende na sal si ko izate en attendant tous les canaux nous awa na nda ko c'est aussi c'est ma cambon sous tous aïe na on est to reba pe alors et pour na mabongisi pour na mabongisi déjà beaucoup mina niveau nini soki bato bakoki déjà ko yeba moi mke. Bon, pour na makambu nyoso pour le moment ezana na situation ezana na niveau ya hôpital tous les la keba e ba ko benga biso po babande ko sa na no autopsie après autopsie se basele si ba benga biso semaine prochaine tant ba benga biso nde penza programme nyoso repesa mais la partie po mikanda nyoso na to zuite. En tout cas penza merci beaucoup de kona biso na si bande ko balandio penza to pesi ba condoléances na famille. Okay, en tout cas merci na habité au rota la caméra banani ko ko pesa pe condoléances baninga nayo te na pesi mes condoléances penza na communauté congolaise mobimba na biseka nyoso bazai na bike papa kulutu e banaki bato bele na minute donc oazoye bakaka papa kulutu sura yokango izo sala e pasi ba mso anda benga na kombo ya mère donc izo sala communauté donc communauté pona ngala na bike exact communauté congolaise ndeza na kati ya biso nyoso donc
En tout cas, vraiment, merci beaucoup. Merci. Et Zala Kibongo, papa Nabiso Mara, yende a aussi expliqué biso ba situation oyo ndenge tozana ngo kasi bozala toujours branché sur ABTV pour na information mususu na robosa na te koleka mpe na kopesa epai na bino. Wabino monseigneur Abbé Jésus na katia Will Kasso. À tout de suite. Bye bye. Naza sir biso nyonso toyiti kolanda bongo ndeko na biso mara na o nyonso awiti koloba mpona likambo o etali ndeko na biso awita kotika biso papa kulutu pizza na kosenga na bandeko to benga na peto lekana na o address po ite totala mama na biso oyo ndeko na biso awiti kotika mpe na mwana na biso to kokota mena na point na biso ya misato. Pona likambo o etali bokundami ya ndeko na biso Frodin Lema. Biso nyonso toyebi to zalaki zalaki bongo na matanga. Ndenge to solaki na matanga bato pe ebele bayokaki. Effectivement bato ndenge batunaki soki date est changé. Oui effectivement date est changé. Date est changé. Donc date ezali boye. Oyo ezali message ABTV azali bongo kopesa mpamba te zali ndenge makambo nyonso ebongisami na sika. Vendredi le 22 ezali nde mokolo oyo enterrement ekosalema. Donc bokundami ekosalema bongo na cimetière toujours ya Hanswerf. Hanswerf Cemetery. Kasi. Na mokolo ya jeudi le 21. Jeudi le 21, biso nyonso toko kumba mabongo na pompe funèbre. Pompe funèbre oyo ezali na Yardley, na South Yardley. Biso nyonso toyebi Coventry Road. From Coventry Road wana toyebi kote a Tesco na rompu wana ya munene. Rompu wana munene okozwa troisième sortie. E mimayo na Yardley South. Toko banda kotala nzoto ya ndeko na biso na ngonga ya 10h pe toko silisa bongo na ngonga ya 17h. Na ngonga ya 17h nde toko silisa kotala kor ya ndeko na biso. Donc ngonga wana bapesi biso esengeli na biso ete to milengela mpe to bongisa mpona ngonga wana ndenge president Richard Tshisungu alobaki. Bato yo basalaka tanto na tongo bakozonga pokwa to basalaka na pokwa mpo ete bazwa temps kobanda 10h ti 17h. Comme ça bato bakoka kotala nzoto ya ndeko na biso. Adresse ya esika oyo pompe funèbre ezali ezali boye. Kombo ya pompe funèbre na lasi ABTV azotia image ya pompe funèbre yango. Ezali William H. Penta Funeral Directors. Ezali bongo na numéro 398 Yardley Road, South Birmingham. Postcode ezali B258LT. Ako repetango na anglais. William H. Penta Funeral Directors, 398 Yardley Road, South Birmingham. B258LT. Donc adresse yangwana et ABTV va zo faire défiler yangope. Wana ezali esika oyo neto ke nokotala nzoto ya ndeko na biso le 21. Donc le 21 à partir ya 10h jusqu'à 17h. Alors maintenant na mokolo ya le 22 oyo ndezali mokolo oyo tokokunda ndeko na biso. Kasi avant to kende bongo na cimetière, liboso to zaka na service moko na église. Alors service wana na église, église wana tozui ezali wapi. Église wana tozui ezali bongo na Hanswerf. Na Hanswerf, église ango kombo na ngo Saint Andrew Church. Ezali bongo na Auxil Road, B21-9RE, Hanswerf. Ezali église oyo, ezali bongo Nanzela ya bis 11 na bis 101 ekutanaka. Soki
Oiti Perry Bar, to Oiti Centre Ville à Birmingham, ce qui ozo kende na cimetière ya Handsworth, ce qu'on dit bis 101 et bis 101 et si ka o écoute na kana bis 11 à Veniwana komo nango Auxil Road. Donc église ezali bongo na balabala wana eza vraiment esika moko kutu ya kobunga te ezali esika moko ya kobunga te to to lela pe deja ndeko na biso moko pe kaka na o esika église yango na sira btv paso la xabino ba photo nango yango wana ezali bongo Saint Andrew Church Auxil Road B219RE Hansel. Donc wana ezali esika oyo bongo tokolela ndeko na biso avant tokende bongo na ngonga. Alors tokoza la place wana na ngonga nini? Place wana esengeli na biso nyonso tokoma wana parti ya half 11. Donc c'est-à-dire ba 11h30 soki pe ndeko kokoma wana 11h il y a pas un problème parce que déjà église ezali déjà ya kufumwa. Parce que pour nous, on a déjà place na yo ya ko vanda les API de moko ya malamu au koki ko koma na 11h mais toko banda penza bato mingi ba ko toko moni mutu ta parti à 11h yeba dina ki ba 11h30 bato donc ndenge ezali donc 11h30 mais ABTV pe monseigneur abbé Jésus déjà ba ko sala wana à partir ya 11h ba ko sala wana. Alors culte et qu'on banda ba 12h et quelques. Qui dit sur le bandit ba 12h et quelques. Alors maintenant, le kola ba kunda mezali na 15h juste. Donc c'est-à-dire que le kola ba programme et qu'on zale belé na katiwana, na yango, toko si lisa avant 15h. Donc c'est-à-dire ba 14h et quelques, comme ça, ko longwa biso na église, tiko koma bongo na kunda. Alors tronçon wana nyo sotou ngonge ko zala penza mouke mpo ete nzoto yande kona biso eko kita bongo na mabele na ngonga ya 15h juste. Penza tala oyo ABTV lelo ayaki bongo ko pesa e pay na biso. Penza soki changement mususu eko salema bandeko bomi tungisa mate, bomi tungisa mate ABTV ako lekana mpe a konfirme que ce qui changement ezali ou changement ezalité. Penza tala oyo ABTV ayaki ko pesa e pay na biso. Kasi nakobosa na te ko pesa ba condoléances na communauté congolaise mobimba. En particulier na PCP e na balibota oyo nyo soto ba wuti ko bungisa ba ndeko na bango. Pe nakobakisa boye. Na esika tokenaki kotala papa Kulutu oyo azalaki kuna tomona kibongo sista na biso Bela Kuri na prince héritier sista oyo biso nyonso toyebi ye asungaka pona misala na kata communauté ekende liboso penza sista tozopesa yo longoni ya Bela Kuri ye na ba image azali pena kosunga na kata communauté mpe na bosanite lisusu ko pesa lisusu ba condoléances et pas ya Sami Bouchabu oyo azali bongo gouverneur nakati ya Wolverhampton gouverneur to pesio ba motato e witi bongo na ABTV mpe na bosanite ko pesa bande ko nyoso ya Birmingham ba mbote esika nyoso bino bozwami tolobi ete tika ete Nzambe apesa kimia nakati ya ba mabota na biso Nzambe otisa kimia penza tokutana se na mikolo oyo ezali bongo koya dit amen.